ba mama na pesi bino mbote, ba mama na ba papa, ba mbote na bino, ba bondi na bino, ba bonjour na bino, ba lo sako na bino. Gritty, all the maintenance, ezalingai mama Nick, mama tolia ba mama, na ye pote to beta sete, ba mama na ngai, ba papa. Tozotal, ba makambu telma ebele o ezali koleka, na internet oyo. Tozotal, telma ba dega, tozotal ba video, ezo le katel mebe nanga mogut mama Nick, mato ye kangami na ba video. Ba video na ko benga ba mama lolenge bozo benga nga, lolenge bozo tinde la nga bo soto. Nazoui bakutu te na ko banda kutu ko beta na na ko banda depuis lundi mardi mercredi dimanche na beta ka ba histoire po ba histoire le kitel mebele ko mpeko lembisa ngai makambozo le kana communauté na biso tellement ba dega bande ko na ngai mama ni kacha faya ka beta ka sete ba papa e pona ni boko mi ko filmer bas na bino tozomona mitakala ba mama mitakala ba papa na ba tolembi makamuta mitaka na olobela soute ngana eko lobela po tolembi mama mitaka na eko lobela bo ndumba ba mama na biso ba komi ko sa ba groupe na beta ba sete combien de fois na beta ba groupe ba mama ba sa ba muziki o bo muziki banda depuis kala ba groupe ba mama ba zo sala ba lo ba groupe ngo pe ba mama so bo sali po te bo ke na ko aider na RDC et vous a bien ke ba groupe ko komi ko sala ba mama po te bo sala ba ndumba ba groupe oyo ya bondume banda depuis kala e banda depuis na Afrique biso to raba na mike ba mama biso ba osa ba muziki e banda kala ba muziki one sala ba dega ba mama ba sala combien ba mama biso to mona ba mama ebele ya quartier na biso ba mama mikulu basi ya mabala misusu ba bandona bana na bango ba kenda na ba voyage ya misika ba tika bana likola ba groupe ya ba muziki nga na mona na misu na ngai ba mama msu ba bandona na bana ba bebe na Afrique wana batika bana ba bebe likoni na groupe na wa mama basala o mama kinganji leo to kende na mboka moko boy ba mama na bakenda ba zaki na mibali na baba makangu batika mibali ya ndaku ba groupe to somo ba e banda de pou kala ba mama ba groupe bozo sala soki bo sa ba groupe na mino ba muziki pou te boke ko e dara na RDC e ko zala bien mais problème na bino ba mama bozo sala ba groupe na bino po bo sa ka bondumba ya mama ni ka ko beta sete basi ya mabala bazo sala bondumba na biete ba papa ba osepe na wote me ba mama oyo ya calme ba osepe na ba mama pa ba ndumba ba osepe na wote boko yuka mwasi oyo ya libala lo lenge nini azo solola na kamaradi na ya propre kamaradi ya muziki ya ba groupe ba sala mama moni ete na groupe tokenda ka groupe na biso za ka bien ba kamaradi na nga ba kobomba nga ba secret ba mama Nzamba mona bino bota ba j'aime nzamba pambo la bino vraiment esungite yo mama lo biete na camarade na ngai esenga na confier hein o il faut ma za ami intime na nga mama zo confier na makambo na yo ya bondumba na yo zo confier ce ko bota ba mama o bazaki na groupe na bango bazo se confier wana bengi muninga do munde muninga na ye pardon muninga azo copier ye azu portable azo registre nyonso o kamaradi azo solola ye azo tia mutema kamaradi na ye pote confie pa kamaradi na ye me kamaradi azo registre muninga nyonso bande ko solola ye azo loba vi, ba message ba audio etamboli Facebook nyonso bande ko na boza na partager po bande ko beba langa nyonso bande ko solola ye azo loba vi, bolimbi ba sanga bolimbi sanga bande ko na ngai parce que ezo na audio ezo Ezo copier. Bon limbi sanga na partager ba vidéo. Oh, bon on a retiré audio boko yoka. Audio. Oh, y a Facebook mobimba. Ba tinde langa ça fait déjà 2 semaines ou bien 3 semaines comme ça. Vraiment na komi na ba message ba audio belé na débarrassé ba audio en onion sort. Pour te toyo ka ngai na bino na communauté congolaise pour ezo sungate ba biloko ba camarade na yo nani na zo beta c'était combien de fois. Na zo lo baba mama camarade nani. Kamaradi oyo azaki na confiance ya kamaradi na ye. Alobi tika na kende ko confier vie privée na nga. Vie privée ni ya mbetu. Ya makangu. Mama zolo ba lolenge ni mobali ya ndako wa sepe sakaite. Mama zolo ba gu bilengi. Oh, yango, na iba mama, tamu na otia odiona na lobi teke binu pebo landa mo fi oyo. Na lobi tebo landa inga na zo pesa conseil. Na ba oyo ba zo sala ba act oyo ba tika po ezo sungate. Tozomo na ba papa na biso ba okwe ba AVC. Tozo mona pe ba mama ba komiko bela ba tension
Ezo sungate wana ena odio odio o ba mama na lobite bo sale la ngo maloba o mwasi wa zoloba aya mwasi libala bo sale la ngo te na suko na koyisa bino consequence nini oyo likolo odio oyo mwasi o yeli boko yoka camarade oyo zo kene ko confier yo nde koza na ba probleme na yo okena ko confier na groupe a muziki obi ete camarade na ngai tika na confier na ngape mama niki na na kati ngape na relation na na probleme na kina ko confier pa bato eh na mama niki pa na kati na na probleme na ngai na kega ko confier pa camarade na ngai o yaza pi nga ko bomba nga camarade yo to confier ba probleme est-ce que ba registrer abiso to éditer ce qui passe la abiso ba audio to yebite nga na bino ba mama to yebite audio o ya mama o ete ya biso tozo mona utu mibali na biso a propre mibali ba komi ko sala ba audio ona basi na bango bongo camarade camarade ya moni quelle occasion pécier vraiment ba benga ka o pécier laisser passer pour être côté na vie na yo pour être ça lolenga lingi bande ko nga na zo partager na suka boko yo ka pena ko ipse no conséquence a camarade oyo oyo bande ko confier na pire ye na pire ya bi pire nga ro bomba nga yepe camarade ya pa confier ki hein ba mon belle bande ko solo le suko ya muninga moko bomba mi nini o muninga confier ke bomba mi kaka ya camarade moko ba tambusi ba audio na ye vraiment esungite na hotel abino boko yo ka nga na bino boko yo ka nga na bino na tia ba audio boyoka donc voilà ozana na mwa kote na yo wana ali ya fandine kayo bata yo moko mwa sa libala identité identité baye bakaka mwa identité ke no za na mwa mutu na ndao c'est plus important mwa me a part ça et anoui na ese pe president fo sa tu 40 ans oyo marque déposé ma kangwa libanda moi ça libala parce que ya mito mutu bena uti musala e banda ko tena mato alieka mama ko shamba chali tika mabala ko iba libanda ze lengye e mi bana ngutu ba ola la biso mutu zo panjere makulu ata bande boli mbisa nga ba moye za nga za tel macho ka ba yana ngai bolimbisa nga bozoka ba mo wana chokan bolimbisa pona sa ba audio muso eza kuta très grave maintenant otia ngote po maloba moko ya somo bana basi ba mama bazo bimisa maloba moko ezo sungate bolimbisa nga ona mona ngweza epe mo ndambo mo bien ona tia ngo mais misusu na ba audio muso eza vraiment eza grave boyo ka mobali a uta ka musata ngwa yaka lulenga ba papa bazalaka a uti musala ayika ka boyo ka mama oyemo na munoko nai o azoloba ko mota lobati mama sex no lengi malgré quoi mais les bandes sont quoi pression d'autres malgré ma boum on est dans ce bandouta mais sont quoi pression malgré bandouta la ma boum ou comme chérie t'es belle et nous autres nous qui toco et sexe ne lengi et il ripe le nos goûts et pas de quoi pression et moi ils sont qu'on qui toco mais autres zara bah on commence quoi habitude son carayo tchè tu as coulé bato bele boko ki ba audio oyo atambusi olenge ni mwasa libala azana makangu na ye papa bana bo deuxième audio bande ko parce que zo le carte deuxième audio eza grave mama o makambo lobi obi mobali kino mutabimisi ba audio oyo pire ye ya muziki pire ye ba coupe basa ba mama na biso a France ba coupe ba kenda ka basala pire ye ba lia ke sika mwa di ete tina confier tangu ya zo confier muninga pese ke balinga na resik balinga ka mibali esika moko poyo poyo ko confier nga mwasa libala yo mususu wana pe yepe aboye pe mobali na ye. Ye, azana mobali na ndako. Azobi misaba sekre ya mbeto mobali na ye. Mama na ngayi, lolenye mama o alubike mobali na ye suka uti musala lembaka. J'espère mama, webi mibali na biso totakabangu mibali basala kana poto ba lembaka. Webi mibali mingi ya poto basala hamisala mwa makasi. Esengeli ba mama mingi boza na kompreso, ko kompreli pe mobali yango, pourquoi mobali na ngayi na mbeto za makasi mingi te.
Oui, mais ça la porte n'est pas boukaka. Surtout, mi bali mi sous basala babenga rangola, basala moussala, oye, babenga rangola, biso afrique to benga rangola, babenga rangola, balumat, basala misala bandaku, misala bomona bandira, mona papa mi bakuma otambo la mote ngoue, papa mi na poto bakuma otambo, pou moussala qui tellement ma case. Ba papa na basala na chantier bande konanga. Misala ya chantier za tellement dire. Mais si yo moi si sou ko sa va maman apoto, comprenne mbal na yout. Ou bien, ah, mon bel nana, a outi moussala yé, ba papa n'a zara rolembe. Bisou tu ba maman. Bisou ba maman, pourquoi tu prends misala mouza makas makaste? Mais bisou ba maman ton zara rolembe, kaba papa te. Nan couple, se n'est tous la deux personnes, tout comprenne d'araba ninga. Yo moua sa libala, oza moua sa ndumba te. Moua sa libala, oza tchel te. Ce qui mon bel na yoye, avant que ne ko confie pour ma camarade, no benga mon bel nana solo lit, papa. Pourquoi nan mbetu na mouni oza kolemba? Mais numéro 1, tout le temps, il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont pourquoi na kota na ba entreprise. Mobile na mouta l'obana, yo fo kota na entreprise. Pour yé ba passe na ngay. Pour ce que kota na entreprise, yé ba passe na ngay. Pour à chaque fois, na l'obana, pourquoi na lemba, pourquoi na lemba. Rabi yo kota ou mouna. Bande ko jou na gena ko sa na entreprise wana. Ba bengi nga bi okena ko tapa mobile no sala. Bande ko na kita na tapa mobile na nga sala. Na bi eh papa ba toni on to sabo sala ro na compagnie na bino. Ou bi na banga mobile na nga. Na na bi papa limbisa ngai nyon so ona ba neko loba. Bande ko so tel ba papa o biso bana basi tona misala mo ba sala ba tinda ka biso ya basi. Na ba ante puiso ki ba ko poni lo mwana mwasi mo sala bana basi ya pete. Ba ko tyo mo sala mo go tele mi bana basi biloko zo ya bozo range ka biloko ya pete. Mais zala ba papa ba sala misala ma kasi bande ko na nga. Bote la ba papa mi ma boko tellement isa et beba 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 sur papa marque wana a outi tellement musala makasi tozo ma papa mususu bazo sala ba chantier surtout musala chantier ba papa na ba oume la gater bande ba kufa avant pourquoi pas musala isa tellement dire sur papa marque na maman ko zela ta weekend te pointa se pelsa surtout ba mama bo limbi sanga lingi bino bimba ba mama sala gater ba mama o ba yi passe musala te bebi ka ko critiquer mi bali na bango mo bali fosala mo mo bali outi musala hier. O bandi ko deranger, o bandi ko ganga mo bali pa ya wuti kuna ba machine elela kana musala pa sala. Surtout soza musala ma machine ma kele la machine ayoke mo 9h du temps, ayoke mo pendant 10h du temps. Akwa na ndaku yo su mamozo zelaye. Mo bali na lingo sala ngabwe. Mama ozo zelaye so melo kabelo. Ozo zelaye asombela ye, asombela osuki bilamba. Mo bali wana ozo oyibi kutu pasi oyo papa na zo monate. Bande ba mama ne ko beta sete. Ba mama o tozo kalumine mi bali na biso. Poto oyo ba papa ba zo souffrir. Soko bi mobile na yo azana biro avandaka ah sanga na ordinateur OK wana musala ordinateur pasi pe ya kapena mukongo po bavandaka mingi mais soko bi mobile na yo asala kana chantier mobile na yo aza hotelier asala na hotel mobile na yo asala ka babenga nini hein misala makasi makasi na mama respect respect avant o pesa na o respect yo kenena o hotel pa mobile no asala ka bongo o pesa ye respect bande ko nangai. Tellement maman ou alobi mobile tango yaka mobile mbalemba. Or koutou ko sepe sete mobile mataka tout akiti na ye se fini. Maman zela weekend te, weekend mobile na yo, asala kate weekend, pourquoi ba te a repon na weekend? Pour mobile nou ako sepe sa, weekend mobile na yo, tango ko ya vendredi, ne lelo vendredi soa. Papa tango ye, bo le, o sepe lisiye. Ozo mouna po ebike lobi ako sala te a roza na makasi, yako sepe lisa yo mama. Na beta sete ba mama e. Boko mako sepe sa mi bali na bino eh. Na batanga wis bolambe la batanga wis potanga wis za vraiment vrai kisi. Eko aide maman papa na yo na mukongo mama. Po bebi bloko boy ezo sunga ton ba mama bokumi kotinda baninga ba mama na bondumba. Ne mama o ezo tinda baninga ba mama na bondumba. Boyo kali solo mama o yesu keli e boni. Kaka kamaradi o bande ko confier. Lelo lelo bazate na mobali ne bakabwani. Kamaradi o ya confier ki mtakumi na mobali na ye. Boyo kae, kamaradi ya moziki, oye mama oye bande ko konfie. Azo konfie na muninga na ye mama ya moziki. Mama wana bande ko konfie, azale ka na mwana moko. Ye mama oye azana bana misato. Mama oyo, azo deklare poni libumu na ye koma banduta, selon ye. Selon ye, lulenge libumu koma banduta, ta musu mobala sepela rate. Pourquoi mobala sepela te libumu koma banduta? Mama, zalande nge ozali, pourquoi yuka soni pona nzoto na yo? Ceux qui m'ont dit que je suis un peu de papa, je suis papa. Ceux qui ont commis un peu de banduta. Ceux qui ont commis un peu de banduta. Bana oyo.
Ya biso mi balé papa ya wenzo te beba pourquoi mo bali ayoka yo soni po ete libu mwe beba et ça la maté et ça normal et ça le comme normal mais tant mo bali na yo a outi mo sala nga fama le corona na et touché nga ba mama et ce n'est pas mama ya poto photo que na gota pa mi bali na biso ba sala ra po oui ba non pas si souffrance mo bali na yo ava o juger na mbeto po mingi ba mama mingi ko mi kotika mi bali na bino awa bozo ke na afrique ko luka na afrique po mi bali mingi ba sala ra te ba za makasi c'est normal. Oh ya biso ba papa na bazo beba nzoto parce que bazo sala ba misala makasi po te ba lesa ba ndako te ba mama na ngai. Eh ba mama tous ba lobi couple 1 plus 1 égale 1. Ba biloko bo ezo sunga te. Ezo lokwa mama ko ezo tinda ba ninga ba mama ba ko ma ba ndumba. Po lobi eh na groupe na bango bango no so ba kupa muziki. Ba zaza na mabanga kango a côté. Tozo mona quel conséquence bo tala mama o a détruit couple na ye. Mama o a détruit couple na lokwa bo zoba. Azaki na confiance ya camarade. Azo bete la camarade n'est pas secret nion sa couple na ye. Kaka camarade mané ko confie azo seka. Azala makangu ya côté. Kaka camarade oyo ye muto bané ko te katamba solo le sili aziba audio atindeli mobali na ye andaku. Tala makambu mwasi na yo asola kanangai. Mobali tanga yo ki ango mobali pesa ki passe. Mobali alingi kaka nani? Kaka camarade wa pesa ki ba audio. Kamaradi kaka oyo mwasi oyo abeta kili solo kaka mobali pe bakomi mwasi na mobali mama oyo akomi ye moko eh soko to tela so makangu alibanda soko akolinga yo mama na bana misato vraiment li solo nengi yo sali mobali na yo mama na ngozo yo kanga esko zali mais soko mobali musupa obanga po alinga yo po papa ya bana na yo usali wo usambusiye bon mobali alibanda akoyo usambuselo lengeni. Mobali libanda ko sambuse pile koleka ya moto mona basi mingi na communauté na biso bazo tula ya bande konanga ba mama basi mingi ba otula pokwa na biloko aboye na biloko aboye po mobali no ko loba aba bino ne su Facebook ne su boyoka ki message ya mwa sina ngalo lenge asambusa nga ya po ni mukongo na ngesa ka biente mais ko te makoma pa camarade na yo camarade na yo na o comprendre et akoma ba papa uti musala ya longoli bilamba alambele ya kipeye papa lia na yo bolimo abiza kana mbetu te ba mama na ngai. Bolingo couple, bolingo zaka tena mbongo. Bande konanga, ba couple mingi to banana wa passe na pauvreté. Ba couple mingi batu bavanda yango na talaki, ndeko moko lobaki na Facebook abi ete. Na ba couple o ko ba ete, na ba couple mobali asombe la kelo ta zalite. Bande konanga yi. Basi bazali. Basi bazali bavanda mabala, mibali basombe la bango telo komote. Bazali ebele ba. Ba mama nga na yebi. Na yebi ba mama na biso biso ba mama to sola kana kupo ba mama. Wana mama mswa bingo mama ni ngande na boy mobile na nga tubana safi lonto mama ni alina tike pokwa nga tuna mama pokwa parce que sombe la ngelo ko tinga mama to na mboka poto te wone za servo ba africain mobile la sombe la ngelo e lo kote e singa na boya ye mobile ofuna boya ye no mama na nga tala te bogani ya kombi na nda bita mo sete mbale bele kombi bogani ya poto tika mobile na yo wana poto kuma mobile mosusu fubote la budget anda kote mama na nga awza poto poto mona awa mindele basa mbale basala. Tango zo sa loboko mi balé sa rabie sa kilo na ndako. Bo mona mama okuma ko sa ba besoin oyo lingi. Mais tango zo tika loboko moko kara papa ale sa ndako mama. Papa wana ko sombelo ate lo kote. Papa wana ko me mate lo kote nga mama nik na lo balabino mo bel na nga za témoin. Ngai to lingana mo bal na ngai. Na mo bal na nga bandako sa la bandeko. Mo bal na nga bandako sombela ngelo kote. Tina lelo na mesa sombela ngelo kote. Soka za wana zo ka nga papa na ngai. Na vanga na tuna papa e. Pourquoi tu lingana nga na osombela nga lo kote? Abina nga sona bandiko osombela ko bolingo na biso ko mentere. Abina ko yeba oso ko lingana na bolingo solo. To ko zala comme ça. Bande ko bito na zaki jeune fina age ya 20 ans. Na zo mu na baninga na nga bazo yoka. Mo bel na nga sombe nga bijou e comme ça wona nga avana tielo mawa. Ba mama boyoka nga no ba sa vie privée na nga mena olo ba mpo na bino ba mama boyoka. Na fo na tel na bi na yesu papa e tel muninga na yaki a mo ben na sombele bijou bon ane mo ben na pese kadou me papa pourquoi mo pese nga kadou te alo bi na ngai kadou na ngai ko saka flair o poli nga mingi ni flair na mo pese ko ba flair kadou ne zo ba flair a bi ngai na sombele bijou te na sombele yo lambate na sombele lo ko mo kote a bi na zo mo na ba kamarana nga mingi tabo lingona ba ngazo kene na materiel boyo ka ba mama na ngai. Bon, l'ingazo qui est dans le matériel, tel va couper la mobile, n'a pas de couper la mobile, bandeko. N'a pas de banning là toujours. Eh, y'a un mobile à pessinga, cadeau oyo. Mobile à pessinga, cadeau oyo. N'a pas de maman, maman, n'a pas de maman. Ton ambo capote maman. Pourquoi autant que ma mobile à son bureau, babi, chouba, cadeau. Le quoi est mobile à bi, et zandengen à revoir nao comme ça. Mais qu'est-ce que ça l'a? Kota rythme mindele. Kota rythme mindele, ou mon rosa la bien, bandeko n'a pas. N'a kota rythme mindele.
Eh ben de gona ngai maman ni na senga mobala ta effronté. Ayebi. To vanda plus de 20 ans. Na moi na ngal bosso na 21 ans bande retourner na couple biso hein. Na senga ke ni eloko botu na mbala na so bi maman ni ka ta ni moko mbi tai na ngate. Na senga ke ni eloko bande ko na ngai. Mais na vanda liban na ngai to za bien. Wapi basio ba mibal bande so me baba bijou. Wapi basso bande ka mobala na so menga bo po linga ngai. Baza wapi? Ba divorce ba ngolo. Mobala na ngabi na maman moni. Na lobaka na oni. Na ko tala bolingo na biso mibale. Mingi wana nusu basi kwa bijoué. Mobile nanga miminga boy. Mobile nanga salinga boy. Ba divorce ba moni onso. Ba bijoué kenda wapi bandeko. Yana ba ki e bowling weza na mbongo te. Bowling otan ou deux personnes bowlingi boko miyelo ko moko. Tan ou binon bale mwa sa zosala mobile a osala boye na salaire wana botye na mesa. Boko tan ou eno ni kouton ou ba papa ina lingi bijou. Po deja bosara salaire tan ou e botye na mesa. Bo fouti ba fakti mama yo zo gagne salaire na yo 100%. Papa ya gagne 100% botye na mama otye na mbongo ebelete. Oko sala ba besoin oko kene ba voyage ndenge olingi oko sala ba besoin olenge olingi mais azo tala mbonga mobali na yote mobali azaka kana po aide yo na ndako na biloko mike mike ba mama langa ba couple mingi zo kufa comme ça mobali asombela ngene kote na tiki mobali wana couple ya materiel e umela kate ba ndeko na ngai boli ngwa sole zaka na mutema ezana biloko te ya mokili oyo boli ngwa zaka deux personnes bolingani to mona ona mi ndele obo mona mi ndeba ka maboko makase mi mundela maboko makase. Mundela son mané la fleur. Mundela chérie, c'est ton anniversaire, chérie. Aujourd'hui, c'est ton anniversaire. Bravo, y'a la fleur à Pessio. Mundela est la fleur. Mundela est la raneto. Mundela est son belangaboué. Son belangaboué. Pour, vous êtes déjà couple. Vous êtes là, comme bon à mon bal, na yo za yo. Y'a moi, c'est ça mon bal, pourquoi vous n'avez pas cadeau? Bande konangai. Bote la pasteur, mon gazote, n'a la bien. Wana mate, wana zo sungate. N'a taki na atolia, ba mama pasteur, souki ma pasteur Marcelo, so pasteur nan. Azote ye. Alobi papa, soko zana mbongo te ko balate. Soba papa bazana mbongo te. Foba tu la. Bazana ba posa nzoto, bana posa. Papa nsoka mouni mouté mani touche na mwati wana. Ali nga ite, bote paste wana lolo nga ote. O, ba papa, foza na mbongo, avo, wana ezali system ab africain. System y Afrique. Yo papa, esiri la voli nga mwati, foza la riche, oza na mbongo ebele, po ito la taka mwati wana. Boko banda pina ba pauvreté. Couple banda rabo pauvreté, couple morote banda rabo zumba manko. Nga maman niki, na bala, to bana mbala nga zaka na aja 20 ans. Boutano mwana 20 ans. Mwana 20 ans, se founa isa andengi naza mwana mouke. Mwana 20 ans, to landa ba tole ba mama, mama bi ndengo ke neli bala. Nga naza la mwana mama te ba mama leki. Ba mama ba paste ba pesa biso ba toli. Ndengo ke li bala, koutou nisa mobali te. So bandika pesa ngowe, so mbela nga boy. Eza ozo bi malkoa ndumba, boyko ba konse ba mama ba pesa biso. Ba konse ba mama paste ba pesa biso. Mama pasteur kimbelo esiko zali nzamba mona yo ba mama wana o ba mama nga na betel rato ba pesa nga ba mama nikito lipo na libala ba mama ba bikete tangu yo zo ke ne libala ba tungisa ka mobali te tangu yo zali ko tungisa mobali ezalo ko komi sopeka sombelanga kabelanga pesa nga bande ko ngana ka libala suna bika papa ena na pose loko boy uko papa lobi nana mbongo ta osombela yo zela ka kosenga te. Maman a tiré la bine. Oh, vous m'avez soupé kati. Maman va tenir la bine à 5 à raté. Yemoro na mouté mané. Bande konangai. Nga maman nique bon mon anga. Bon mon anga la lata pantalon mobile. Nga likona au kouga au 5 à raté. Na au kouga au 5 à yete. Na oubi yemoura au mon anga na zangé louka au lata. Na ou somme mi pantalon na ye. Na lati. Na au kouga au 5 à raté. Na ke mon anga bengi ser na raza na Londres. Ou koutine na rapa. Moua ser na rabi. Ah, biso na Londres biloko eze belé. Ou kase ratine nga biloko a bien bien. Mais na kuka ko senga te. Tina lelo on a kuka ko senga te. Eza ndenge na ngai. Mais na vanda na ye na tungisa te papa e. Sombela nga boy. Papa e kabela nga boy. Mama baso basara fier. On a bete libino. Mobele a sombela nga bijou. Mo baza wapi lelo oyo. Mama na ngai tan yo. Eza pe courage. Mi bali ba mama obozo kanga mi bali ba lati rabino te. Mi bali ba sombela rabino eloko te. Salo kwa pepe sa oma kasi. Yo komona lolenge zamba ko pambola yo. Ako pambola kutu koleka mobali wana ya ndako zana iba ndeko na ngai. Zambi kwa zan zambe. Temu yuzo senga te. Usik babi libale zako senga te. Libale zaka likama motema. Paste wana zote ya biso bandeko na ngai. Paste totali. Azote ya. Alubi nini. O papa suko zana mbongo teko bala te. Kutini na biso bafrike kuma babali yo libala. Undiyo ya kipa mama na biso afrike batera biso. Yo foli nga mobali wazali rich. Yo bap wana. Lo lenge ba mama afrike batera biso. Mwana nga faba la aba la mobali o azali rich non ba mama. Mobali ba bandakene la pauvreté. Tu banda ba aja ya mike na libala te.
Ajo mwa yamike bozo kende bozo ke tinza mbawa pambo la binwa libala te. Bozo kola ba sevu pezo kola. Kaka mbala moko te bande kona nga. Mbongwe kwa ya kaka tina libala. To pesa ba konseya biya na ba jeni fina biso ba okene mabala bande kona nga. Mbongo e ya kate mbala moko na libala bande kona nga. Nzamba pambo laka. Nzamba pambo. Kaka yomo koko tele mo kumilu kwa mundelo bi a. Tika na tele manake ne kosala pwete na luka mbongo. Na lesa bano na nga. Courage moko kwa yela oma moko eba courage wana te. Tengu yoko mako sala. O bande kona nga. Oke fomo mouni peta e. Osumba biloko yo lingi nzamba pambo la kako tala mbongo mobali te. Mobali ozo tala enjwa koko kufa. Awo kufa mama otika liyo moko. Oko edeba na nolo yenge niso otala ka mobali. Papa e, sombe langa lipa. Papa e, salanga kom saba mama libala ezapo na mbongo te mbongo. Ya yo moko mama fo telema. Oke neko luka mbongo nolo yenge mindele ba salaka. Ya biso ba frikaba mama na biso ba te ya biso. Yo ye libala fo tala ka mobali wana. Mobali fo alesa kayo. Mobali fo alata kayo. Mobali fo saka nyoso. Non pa kom sa. Tona mboka mindele. Nateli paste wana zote ya bolwa. Amen. Aleluya. Paste wana binini. Yo papa. Soke bozo na mbongo te ko bala te. E salama te. Bolingo zali kama mbongo te. Zali kama motema. Temu yu papo koza wana mbongo te. Mea mboni fi moko. Muteme touche. Siko okoko ko aborde fi wana. Tukoko lingete poza na mbongo te. Non. Mabala mingi. Yo bandana bo mwana. E bandana povrete. Mabala one bandana povrete. Nzambe atombo la kango. Na pauvreté, bande ko bana na pauvreté, fou na libala, couple mwasi na mobali, esengeli boza la eloko moko. Tango mobali no abiete na lembi na uti musa, yo fo comprendre muninga. Na tour na ope mama soke sa lo yo lembi, muninga na ope mobali, ako comprendre yo po boza eloko moko boza 1 plus 1. Bande ko ba acte o, ezo sungate, ya mouto mwana ba couple albi so trop de dégâts. Ngana mouna mobali nga laksanga, tele couple wana, mouni bango. O mouni couple wana, pourquoi ba kabwani? Me couple ba koka kabwana te? Parce que moi ça qui toujours ba bijou mon bal azo présenter pour bateau moni oyo cadeau moi c'est mon bal il sera assemblé moi c'est cadeau fois là ça devant mon danté oyo moi c'est là non ça les surprise oyo moi c'est nga wana to ba bowling wa zali ya matériel bande ko nga bowling wa sole za la mutema eza na mbongo te eza na bozuité ba papa mingi ba testa basi na bango papa bina o tester moi ça ba papa bowling o sole za ya solo papa na rosombe lo cadeau te mais na landa mama moko atika mama wana. Alobi, na vanda na mobile na nga safe, to vanda na e 5a, boyoka 5a pamba libala. Abi 5a na vanda mobile na nga, mobile mba to vanda fana 5a eka na somba, na asombe la nga tole ote, mama. Tango mouni mobile wana asombe le lokote, telema kende ko sala, la ki se toze egalite, telema mama, loba nga na oke sala to namboka mundele, to mouna mindele et, mwa sa salaka, mobile ya salaka, me ba o vivre bien mindele ba oke niliboso. Pourquoi mindele, na biso, difference ni ezale entre biso, entre nous les Africains avec les Blancs. Il n'y a pas de différence, bien-aimé. Différence, mon quoi, Zali, on a été nakati. Tant que mon délai a été mis à la barre, pourquoi on a peine à vendre comme ça? Yo pose un mot, vous avez quel amour? Vous avez droit, maman, à côté, mon kéne consala. Tant que vous allez consala, mon bail, non, vous pèse à valeur. Tant que vous allez consala, mon bail, vous pèse à valeur. Même mon bail, il pose de l'autre en banda. Oh, ton boite, ton boite, ton mélami, balle au bambondote. Mon bail, vous avez un banda. Ma collègue, ça, on a mis sous te. Pose au banga, yo, à son pèse à valeur. Pourquoi le connaissez au pèse à valeur, maman? Parce que ça l'a raté. Ko sala yo maman sa ke ko pesa yo valeur, yango ko pesa yo dignité na couple na yo. Mobali po ke ko lingelo mbanda ko banga. Pourquoi? Po mobali wana ebi ke ete. Soka bia futa nenda kute, abi maman oza kapable ya ufute. Mobali wana ebi oza kapable ya ufuta. Nga mobali nga ke ndaka ba demwa sal na ngole. A futi ni farti a kena yangole. Maman nika, na ufuta ni ustango yapi. A kamwe, oh, ufute ki pe, na futi, pasa na la mwasi. Pourquoi nga naza komsa, naza mentalite, yaba frikente. Naza mentalite a mindel parce que na landaka tango na moni papa na ngai abi chérie pas de cadeau na bi eh na meko so mi ndeminde ba bi kota rythme na bi so landa rythme ba frekete na maintenant sala ka 10 ans na frekata ni ba frekain na koma frekate mingi milia mindele ba nde kuna moni mindele nge ba nde ko tango na sepela na rythme mindele na bi nonga pe na koma ngilo kwa mundele na koma ba na nga asa nga na ola ndate pourquoi na koma ko take mingi ba frekain ba ya ko tere ba tulibala. Yo mwasi, fosa la. Eza ki bo umbote li bala mwasi, asa la kata fana nandaku. Mobali fosa la, no, wane za la tango wakala bande kona ngai. Yo, pourquoi mwasi ya fana nandaku asa la kate? Pourquoi mwasi yo fana nandaku osa la kate, mobali kaka salaka? Liboko moko, ya mwoto kubonga. Toko bonga, tena komunote na biso, tango mobali azo sala. Mwasi azo sala, toke ne li boso, tona diferans moko tena mindele. Biso so sala, nuari yo zo sala, oganye saler, ndengo ona mundele. Mobali azo sala bo gagner salaire ndenge moko. Pourquoi to ba mindele ba riche? Non! To ze égalité. Tant au couple moi sans mal bozo sala. Couple na bino ko tambola liboso e ke ne liboso.
tolongo la milimo ya pauvreté, tolongo la milimo wana o mobali na nga fa sala nga mwasi na sala tena vana ndako po papa ila nga papa e bande ko binga na zaka na mimoko ami ona kaka to zona nga na Facebook to no sola na e lwenga na mona ke na Facebook na bi ah to sola vome pesa ka bien mais un jour ami ona benga na telephone to sola na e azo benga mo azo benga mobali na e o chéri ko so mina nga lipate mobali na binana mbongo tabandi ko gangela mobali na e Nicolas lipa combien 10 francs nana tuni o mais o luba mobali na so melo lipa yo za mboto nga saka te fasa na so ka bi non non na bana ko te afi wana na bi awe za frite za poto na frite so ba, ba mama na biso ba sala rate ba mama ko na frite bazo te prier pour aller sa bana mais yo za na bana ba koli mais ni ne zo empêche pour sala te ni na empêche ni ne za na kati wana mama oh yeah linga nga fasi sa ni so ka bi non wane ko misko onyo ko la mwana muninga ele atisi ko mobali na ko esclave na yo ko ke sala ko ya ko pesa ko mbo non na bi atona mboka poto fotele ma o sala moi ça sala mobali azo sala pesa ka bien bande ko nanga Tuko ya biso tuko miko nyoko la mibali wana. Oh sheri na nafoye, mobali wana oke neko sala. Atiko na ndaku. Yo mama ufanji yo sala kate. Ozo trompe li so eko miki ndoki. Eko miki ndoki, mobali ya keko sala nyoko wa mi. Yo vandi na ndapo otonga ka ye. Na baka maradi na yo. Olo baka na ye lo nunga zama kaste na mbetu. Bande kota ba kuple pa ezo beba. Bozo muna ba kuple mso pa ezo beba. Tango mobali ya ke sala mama. Tele matandamu. Kende ko sala. Popo kende loko moko. Eba mama nangai. Na sengi bino vama ba mama pardon. Toza ba mama tona mboka ya poto mboka frite ba mate ya oyele kana ba frite so do tali bien na mona ba mate wa passer afrique ba terre e ko kana rate na mate ya oya poto po papa pasteur yo kokote ya tike bandi mi fo ba linga kaka bana basi fo ba linga mibalo ba za ba riche non so ba pauvre on ba bekela mo nzambete e ba mama nanga we bi ba misupe ba bote mona ba ngomba za ba zuite musupe za ndenge nzamba bote la ye ndenge nzamba bote le me azo nzamba pambole kana mo ndambo muke o azo lia Azo lata, hein, ya mouke koka. Mais sous ce monde, tu benga bo, oh, za pauvre. Mais n'denge zamba sale, soit moutou na okende wapi. Fou tout la, po za pauvre. Soit za ba po sa nzoto. A moni mouas mouka se pese, fou linga mouas ou na te bande konanga. Tala ma terra communauté na, so fou e bon gama. Paste wana o azo te ya, bana mi bale ba pauvre, et seri bako ba riche. Ya moto zo mouna mi bale bele bako zo bakisi. Ba zo kouf avant. Pourquoi bande ko zo soumate? Mou bale zo ka vandi. Azoluka, zoluka ou bazan Afrique. Surtout bande de so minga mi bal ban Afrique. Amoni souffrance elle est tout le temps la miso bazon tia basinga na kingo. Muta yene église au pasteur. Il fallait ôter à mutu wana mate ya malonga po ete sunga ndekwana. Yo pasteur zo te ya muta yene église na yo. Oh papa nengo zabongo. So kokomi na posa ya mwasi. Et sengeli, faut za la riche. Faut za la mbongo a faut ba la mwasa. Non. Non on est mate ya lokuta. Awa pe minde la ba pauvre bazali bande konanga. Tona minde la ba pauvre munde la zo kene kosala. Azo gagne salaire moko kutu ezo kokate mais azana mwasi ke kolinga mwasi e bande konanga to lingi ba mate ya moko a bien pote sur la communauté e na ba mususu mususu za li babete mususu za li babete lo lingi kaka bote mi albuma mama na ye azo lia na ye ana erichte mais azo vivre bien mais muta lo lingi wana soka moni mwasi na ya se pensi ali nga ete poni ni non po linga mwasi yo papa Avo linga mwasi, foza la riche, to lingi ma matea, na te matea fwe suwa na frik, awa te na poto. Awa egalite, mwasi na mobali, mwasi terma, kene ko sala fenke osu teni famina yo. Mwasi na mobali, to zaga, e plus e egali, e bandeko, na to tika binoko wana, o nga loko bala ki nga papa, fo le saka ngay. Loko lo bala ki nga papa, fo so, botu na mobali na nga ta kabelo, ayibi pri na wo. Botu na mobali na nga, mama ni kala ta la tayini, ayibi tayina nga ite. Po mobali na nga loba, niki, azar kwa mundela, ayibi, kon luka imo, po nga kuna ulingate. Pourquoi bien on linga tena keke oh chéri na somela ke lamba na koloba non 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 pourquoi somela ngela mbe bandine ni nga mona biso papa na ne lokota osombela mba ba mama to tika système a ton afrique to za na europe to za 1 plus 1 égal 1 to za l'égalité mama telema ok de ko sala afin que o koma pe valeur na société e ba ndeko nanga tango yo zoke sala mobali ko pesa o respect mo to zo mona mi bali ba papa na biso ba komi ko zo basi lo lenga bandine pourquoi parce que zo mona za na valeur te mama yo fanda kaka Papa e somela nga lipa. Papa e depo simba ki telephone ko bana bana tongo ti butu. Eh ba mama na ngai. Yo simba ki telephone. Mama e papa e na ke groupe ka groupe. Ka groupe groupe groupe. Ba groupe wana o ba groupe lisanga. Ba groupe mingi bazo détruire ba servo ba mama. Ba groupe mingi ba mama bazo beba likola ba groupe. Ba mama. Groupe na yo a bien ko za kuto ke sala eh. Tango yo uti musalo yo lembi. Okipe ndako no kipe mobile na yo. Wana ndebe ka oke ba group. Ba group wana mwona ba mama mingi ba zo sala. Kaka nakata ba group. Tuzo wa mama wa teibi soe.
Maman, on peut venir à saboler mon bal naï. Quand un camarade va venir confier, qu'on soit dossier à mon bal n'est côté qu'à pas camarade. Camarade a eu dossier, on a appelé son pas mon bal naï. Mon camarade, à sa guinine, à sa la qui copie, elle m'a solo bas solo la ra. Appelé pas mon bal. Mon bal a vu pendant la samoise, n'a pas zo baza idiot, on a l'âme absolument balba, idiot, à doumi cou. Moi, ça dit mi doumi, a dit mi zoba, pourquoi? Yo, ce qu'elle confie dans camarade, non, mon moi si, on confie à l'honneur mon bal naï, on zo, tu es l'emban en bête. Si quoi a commis de la mobile ou a commis na camarade na ye tote ya makaba mama tote ya makateba mama nangai le lon de quoi moi si o baba o dieu tamboli a commis na camarade na mobile na ye atiki c'est quoi comme na camarade si quoi to lo bani na nda quoi camarade camarade tam sans la compréhension tam sans comprendre mobile soit outil musa pa poza ko lemba a cause la mobile ne weekend bande ko nangai ba mama tout sunga na ka 1 plus 1 égale 1 tam to ze ko sambusa na mobile nozo sambusa na mbetu. Ozo lo ba ndenge mobali no lalaka yo na mbeto zo samusa mobali na yo mais soko akipa camarade no pesi dossier tomso camarade ya pa ina yo eh amvia ka yo eh camarade no tamaka na ndaku no atara comme ça zo vie yo azo se la ka problème porte d'entrée mon kota porte d'entrée ta koti ka de fo mwa mi na ndaku no yo mo mama ke panza dossier ndaku na yo o panzi dossier na yo kaka yo mo mama ozi dossier o pesi camarade na yo so camarade oyo akomi na mobali na ye. Moi si oh on a pas la mise à toi tu vas y yoler là tu vas lier moko. Pourquoi? Parce que tu as confiance na camarade. Azo que tu co confier bah c'est quand mon bal na yambe tout mon bal a pour raconter bien te hier soir ça m'a calmé n'est pas ma calme là c'est pas ça et après c'est conseil à ma maman essayez pas maman libala est bah pour non bah conseil à ma belle ça qui n'doki bah conseil à ma belle si vous voyez conseil à passer pas ninga azo passer mon ninga na et c'est n'est pas quoi hein qu'on appelle mon bal à côté y a libanda pour ça là bien si vous n'admettez mon bal on a libanda ça na Azane li susute, mama siko ya komi celibataire. Libala na ye, akabia ngopa nani akam. Baba mama toteyama. Toteyama baba mama nanga. Tengu boza na kuple na bino. Mobali, asombe la yo kado, te azan mobali na yo. Tengu mobali na yo, azwa na ndako, azwa ba na yo. Verite ya musa na yo, bisalera mobali na yo. O asalaka, kombia mobali no aganyaka. Ezaka mbongo na yote. Eza mbongo na yo. Pourquoi le mobile n'est pas ok? Chérie, on a ma mentalité à biso africain, tout le monde a ma mentalité à bizarre, tout le monde est dans la communauté à biso. Chérie, son bel ami bijoué, son bel ami or, n'aille mobile n'a pas son bel ami bijou ni or. Mais son hôtel, maman, il y a un bijou, or, il n'est pas dans un ensemble, on a un salaire, n'a gagnant, n'a pas jeunesse, n'a pas de bijou, n'a pas de bijou, n'a pas de bijou, n'a pas jeunesse, n'a pas moins d'âge à 25 ans, n'a pas bunda pour n'a pas la vie, n'a pas. Hein? Mais n'a pas un mobile. Mobile n'a pas un côté de la qui soda. Na yeko la ki soda, le lo ko mpesa ba bisou ebele papa nanga. Na pesa ba bisou ebele. Alo banana na koli sa moni, na ba papa bravo festation. Eza bien longo banana osombela nga biloko te po ete te yangai. Po ete leona ba koluka na ko ma courageux. Na kota na milia mindele, na ko ma kozwa salaire lo lenge mona mindele. Ba ndeko nanga eza mi bali oyo ba senya ka biso, ba te ka biso ba ndeko nanga. Ko ninga to yo vandu ka mo papa e, sombela nga lipa. Papa e, yela nga ye, na na posa leona lia manga. Oza na mona bebe te mama ko te ma to sala. Tout le monde m'a mis en colère. Je suis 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 en Abi mon encore aussi porté à 100% n'a pas fait ça là pendant ça pas besoin nga boni na mindele moi si a ça pas besoin na yé moko n'a biso ba tumwindu o ina charge au petit mobile nga fois ça la connait soza oza invalide ba mama to sera ben valide oza na maboko na makolo tellement que négro ça là pourquoi continuer mon ina charge to lingi ba mentalité on travaille en Afrique yo to mon Afrique na biso zozo nga sima il faut l'Afrique que nel boso et zozo nga sima pour ba mentalité to zana ngo parce que awa to zana balubaka eh. Toi, tu as chance de na porte. Moi, si mon bal est sale, maman, si tu as un mokan, tu as un peu de sale, tu as un peu de sale. Mais si tu as un mokan, tu as un peu de sale. Tu as un peu de sale. Tu as un peu de sale. Tu as 6 ans. Moi, tu as 7 ans. Moi, tu as un bébé à l'âge de 3 ans. Bébé à l'âge de 3 ans, tu as un peu de sale. Ce qui est à l'âge de la caisse à la boutou. Ce qui est à l'âge de la caisse comme ça, bébé a un peu de maman qui est à l'âge. Bébé a évité maman qui est à l'âge. Mais nous sommes là comme ça, comme ça, les lobes de Konanga. Mais et puis ça n'a pas ce côté à la communauté Nabiso. Moi, c'est à vendre à côté. Papa, tu es dans Internet, tu vendis. Mon bali, mon bimba, son belangé à l'autre côté. Il y a un article qui passe à ma boko makas. Mais c'est normal, à ressembler à l'autre. À ressembler à l'autre, ils ont dit que ma papa va zalaka. Mais mon côté, ma maman a quitté comme ça. Tant que je suis là, moi, mon balana a copé ça au respect. Tant que je suis là, il y a un bon papa qui est le grand bandit.
Si on a un bon andaku, si papa n'a l'eau ou bien sa malade, à quoi qu'on salate. Papa zotia mouté, mais pas n'a l'eau maman te foutre en dau. Si on papa ou anababa mabolo belanga vraiment. Papa ou zotia mouté, ma pa n'a pas qu'on foutre en dau. Ou refoutre à quoi lia. Ou refoutre à ma fatigue en dau. A ou que zulon banda. A quoi banga, pas soit dit, ça n'a pas fait pas que zulon banda. Yoko ou bois ka eli banda. Yoko foutre en dau pouté. Pour moi, libala. Pour moi, ma banda, il se trouve bien, sans ou maman. Nalo bien, libala, moi si c'est un quoi bako luka. Yamonde zali. Claire Libala. Libala, Claire Libala, les alités que yo moi son fan de mobile à son bureau, ba bijoux, ba cadeau, y'a mon désir Claire Libala. Non, Claire Libala, te. Claire Libala, les aramouté ma bolingo. Bolingo, compréhension, tant que zana Libala. Mobile non, outi moussala lemba, aza fati, quand tu sais, t'es la pas outi moussala lemba, yo lamba, lamba, outi bilo, on a mis ça, les sili, t'es no zela, ba week-end, boko sepela. Eh ba maman langa. Si vous avez ma filmingo, ba sala raté, azo zela mobile. Yo faut mon père donne un truc comme ça, tu as ça chantier. Surtout papa pas ça na chantier. Mais comment boucan n'a pas comment autant mettre pas des marches. Et comment comme ça? Bah comment ma casse sous na mbeto ezate le colonine. Pourquoi papa n'a pas ma cassité? Pour na kokete ko luka mbongo. Ko luka mbongo pour que ndako na e vivre bien ba maman. To comment na compréhension na mitu na biso bandeko so bolandinga nzamba mona biso. To bon sa mabala na biso kaka biso ba maman to bon sa mabala. To tika ko finga mibali na biso ba maman. Boko makasi. Toti la kofinga mibali na biso, baka makasi na bambetu, to bomba bango, ta mobali na wazala mbe, makasi na mbetu, vandisa ye, solola na ye. Soko mwoni ya zana weekend makasi ezato, bie nzo te kufa, memai na ba medesin, bako pesa iba kisi, eko ede, ta msu wazala problema, msale leki makasi, ya mwe ebo mie nzoto. Ta msu wazala hemoraid, ya mwe buki ye nzoto wapape zote le maten, mama, tu vanda kato solora, tu sambu sara mibali oyo, tu sambu sara pe basi na biso te papa. Tant qu'on a un problème, papa, qu'on soit tes caméras au téléman. On va nous filmer au lumbo à moi, Snayo. Tant qu'on a un cabane, on va dire que tant que ça va au lumbo à moi sur Facebook, tu as ligné, bilogra, tout ça va au lingo. Bah, couple, même si on peut t'aimer le bosso. Ko solo là. Dialogue. Y'a un mois à l'éclair, y'a couple. Au bon vanda, bon solo li, que au vanda, au sambou si mobile na yo. Li solo ou été abis au mobile, à sambou, moi si oyo. À sambou si mobile na yo. Lele le leo, a commis yoye là. A commis femme sel, hein. A commis femme sel, n'a pas na misato. Camarade, n'a pas de ma solo, a dit moi, moko. Mais, mon bal ya komi aye, bande goto terme, ma solo, ete abiso bande volanzingai, na lobi tel mami, zamba mon abino, zamba pambo labino, kaka yo, nangai, toko suma, ba couple, mso pote kine liboso, compréhension, et se n'est na couple. Des gros bisous, des gros bisous. Bye bye, je vous aime tous. Bye.